Par rapport ya acoustique Ferre Gola beti na te so olandi yango. Oui, nalandaki yango, nalandaki yango, mais na ndenge ya normalité wana tokobenga yango acoustique te, wana eza remixed, wana eza acoustique. Bakomi acoustique, bakomi acoustique, mais na norme acoustique toloba oyo eza vérité. Moni acoustique moko abeta na mikili, acoustique yango wana na ovie beaucoup abeta pada bosango eza acoustique te, wana eza remix, aremixe bachanson na ye. Vraiment? Ouais. Je sais que olandaki yango, mais eza acoustique ndete nde. Eza acoustique te, eza acoustique te, eza remix, aremixe bachanson na ye. Na mabanga namoni mpe mabanga ezalaki na kati. Yo ozoyemba, mabanga ezolanda, en plus basali mixage. Vraiment. Bagonfle yango mpe wana acoustique te, mpe moto abeti guitare olanda ya moto moko Charlie Solo, mais nayoka yango eza double accompagnement. Moto moko abimisi te guitare na mbala moko, il faut basango na norme acoustique, bokobeta yango live boye, mais ezalaka propre ndenge abetaka ya mikili, malgré ekozonga mwa studio batraité, mais wana vraiment eza remix, eza acoustique te. Nalobi boye, oza mwana Ncangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ncangu, mais ozosazade otindaka bakoli na baagence moko boye. Banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019, koli yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi. Agence eza kaka moko awa na Ntiango, na Njili, na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Esengo makasi. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kozanga koyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki okende na Brazzaville, eza na kati ya Braza, mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville. Précisément eza à côté ya aéroport ya Maya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama, odini te, aye nzela moko na biloko. Mama di. Oui, naye nzela moko na biloko. Tokóma elobi, toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, motu mwindu, azali Congolais lokola yo na ngai. Azali motu mwindu mais makila mondele. José Bayila yango omoni JB Service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa Fwandeleo, Fwandeleo Mumina. J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu, Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito Eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Borotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss. Vincent Bampema, donc bonjour. Ouais, bonjour Alvin. Bonjour Père Kimia. Na ba tutu ba Hollande, ba internaute tutu ba Hollande so dans le monde entier quoi. Pesi bango ba salam. Mais na bosa na banino na moto moko asalaki nga plaisir malgré ba ba confinement, mais vraiment chaque chaque vibre bonne santé. Normalement. Napesi ye mbote place aza, vie na nga Edgar Mikango ya mère V Malosa. Napesi ye mbote quoi. Tout le temps aza kobenga ye ba santé. Alors ya Willy Musheni. Petit na nga mibatela, petit na nga mibatela, to wana besoin voix wana donc. Napesi nte vie na nga Célébrice Coco Madera Coco Coco. Vie na nga pe Kovo Masola le pouvoir, napesi yo mbote. BMK Prod, bienvenue Makanga la pe, napesi yo mbote quoi. Vraiment, vraiment, vibration parlant na chanson oyo ebimaki, nayebi te yo moko nde bato bazwaki nzembo yango. Est-ce que baretrouve kaka vibration na bango bayebi ya bavocal erataka te na nzembo soki bacomprendre ke vibration memi bango na baline moto nzembo pene erate selon yo moko? Te, nzembo erate te, mais faut tolobaka vérité, promotion nde ezalaki mwa moke. Nzembo erate te mpo nzembo par rapport a bamoyen tozobunda biso moko. Toza na producteur te, toza o mécène moko yaka kotya nini te, yaka bapire masa bapire vie, promotion nde eza moke. Vraiment. Ouais. Tocontinue kaka na promotion eza moke mpo banzembo te, tokoameliore, tozobunda. Moto alingaka te kaka otikaka na 1 te, moto esengaka 1 2, esengaka bongo. Ocomprendre mpasi baFerre Gola bamona mpona bino? Te, na comprendre mpasi te, mpo banda nazalaki mpe musicien, motu nazalaki mpe komona kaka bapasi. Kasi ntango nazalaki moto ya moto, nazala mona, ntango nazalaki musicien moto, nazala mona bisengo, bapasi ya danger. Kutu osema boulot banda 20 heures ti 6 heures. Vraiment. Chikicha chikicha korta ozongi palin. Sans transport, sans ozonga na opiao nana opiao. Ah, bamosala nyonso osali te, loba vérité. Biso olobaka vérité, tomartelaka to sie baactualité mpe baréponse ya bamisa ya bino. Loba na carrière nyonso osali pa Ferre Gola, na bavocal nyonso oyo bato bayebi, nga mona oconfirme ke vocal moko ya vibration erata te, parce que biso mpe toyokaka bino. Ozwi eloko te, ata mwa souvenir mpena ke eloko oyo yango espesanga makambo oyo? Te, bo toloba yango te ke neti kaka epa Ferre. Donc musique ya Congo bafutaka te. Kovivre ndenge nini yango? Tovivaka na relation, tovivaka na relation. Parce que salaire ezalaka te na mpo nini? Parce que moto akosala mosala, nga nakuta yango bongo, na oyeba pourquoi, mpo na nini nakuta yango bongo. Bon, si mpo na nga namona eza motema mabe ya baleader, motema mabe. Vraiment. Salaire na musique ya Congo ezalaka te. Pasi ya sango, esengo ya pape. Musique ya Congo ya bongo, pasi ya sango, esengo ya pape. Mais peut-être ata mosusu nde bapesaka bino chance na nzembo obwaki bato na yo epesi. Nzembo yango sikoyo bapesa yo chaque année to bapesa après combien d'année? Neti nga ntina longwa, nabeta 12 ans, nazwa chance ya kozwa nzembo te. E bato mosusu bayaki nsima na nga, bapesaki bango banzembo. C'était par rapport bayebi ke vibration teti. Te, vibration te, vibration abangaka bato, mais vibration aza nde sikoyo mobali. Soki eza a na koloba no en face a. Même pas président mokolo orchestre oloba ni a en face. Comme, pourquoi pas? Eza komanke te, me koloba na vérité, koloba vérité na likambo omoniki eza normal te, eza manquement te. Na koloba no mpe na respect, me na ye soki président amoni place oyo esenga ye boye te, eza manquement te. Bato bacomprendre ntina vibration alongwa mpe Ferre Gola eza parce que onoloba na Ferre Gola bavérité mosusu en face. Te, eza mpo na bongo te. Nalongwa mpo par rapport namoni mpe ke nakoli. En plus nazalaki kose retrouver te, nazalaki na assiette na nga te. Osala trop me okotisa eloko te, faut tolobaka bavérité. Donc musique eza kofinga te nde bato mosusu babulaka. Soki olongwa efo finga bavibration, biso toya bamisi ya kofinga ya mafinga te, mais vérité eza vérité. Nalongwaki mpo namona ke naotravaille trop, naopesa trop makambo, mais naose retrouve te. Toza na bafamille ti toya babantu. Si si. Bamona kaka mo, bamona kaka ke Simon comme se bamba l'homme en trois non na Suisse atindi vibration mwa basket a bien, mwa short a bien, mwa jean a bien, amelo bilela, atindi mwa teni vie na nga babi tolomba Jagger na London a renforcer mwa petit nzalaka mwa propre. Mais mosusu mpe bato mosusu ata na famille ke masa toujours na ta aza na propre, mais bazoyeba te, ozosomba te, so bazokabelo bato ya mikili bamona kaka ke moto ya mosusu aza na 10 francs, mais aokanga nde te. Musique ya Congo salaire ezalaka te. Nayebi te, vibration epesi nga, epesi bato ebele mpasi, parce que toyebi baartiste balataka bien, bato ya kombo. Moni, omoni sikoyo na bato wana tu ya mikili bayebi ti bayedaka biso po bayebi ki salaire na musique ya Congo ya te. Ere alingaka wapi te na aide ndeko na nga po soki na aide te, mawa trop. Mais vibration, c'est comme si la vérité n'a pas comment déborder. Na ligne s'expliquer par rapport que en devant Ferre Gola au bêta fanatique. Oui, ça la moi pe lelo toloba mpe eza baréseau ozwela suspension oyo esala mpo okende, parce que obetaka fanatique na miso ya président, et puis Ferre Gola aza wana, ozoyebisa susu ke bazofinga ngo na miso na ye, moteke esala mabe. Sikoyo nayebi te, bino oyo bolingaka bokomisa ministère, so baministère fo koma yuma. Tomona mpe na match bafingaka bango. Biso tu nde tokola, tobundabunda, surtout nga na bunda trop. Emonanaka kaka. Na bunda trop. Apesi nga aza olinga te, moto ayebisaka nki akobeta nga, il faut naya obeta nga. Mais soki mpe na santi tobundi, yo ganye nga, yebeke na ozwa na orge, yebake na tika na wana motema nakozwa na orge na kidiba na ozokisa o nakola mwana esprit wana. Mpo nga nao nakenda nano sport, nasalaka, nakoti mwa une semaine na kuzu, famille eyebi te, bayo otimbela ye yo te. Yo sport te. Faut bayebaki nakola ye dayane moko boye. Yo na sport. Nasi bon siko musique bolingi te na ke sport bolingi te. De papa abi te. Vaut mieux beta musique. Sport te. Yo na sport esimba te. Mais nde osimba mpe fanatique na nzoto ekiti mwa crédit. Ko fanatique akofinga yoka te, ekosala bien te, esala bien ou pas, je m'en fous. Mais siko fanatique okofinga nga systématique ya mare na nga te. Oh. Oui, afinga nga ma vibration, oyebi plan ngo, plan bamare. Siko vibration systématique ya mare, oh, totala nima na leader, oh, nini na comprendre te, nayebi ye te. Taisesiko naoyemba noko, naoyemba ozo embrouye nga ko aye su ntina podium, otuna nga oyemba oza nini systématique ya mare deuxième fois. En plus tobosanaka te, nga na ngaba ngaba topolaka na loyenge te. Mama okiti. Natiki ma micro, azwi nano makambo namonaka misa aza yuma te, azwi nano makambo na ye. Après kozwa makambo nde bamaître baye okanga seke tindika tiakala bazotala, tout le monde azotala, naza yuma te quand même. Soki nde wana oyemba bongo. Soki ofingaki ata nga, naomona yango normal. Mama aboti nga, mama na nga na musique ate na mama musique ayebi yango kuku te. Mpe à deux reprises batutu baotala, ntango nasimbi ye bamaître baye, namonaki yango déjà onde otindika tiakala, on dirait esenga il faut nakende. C'est comme si yo moko mpo komeda na posa okende. Oui, nakomaki na posa okende, nazwa luka eloko moko te, eloko wana nde eluki nga. Mais déjà nakomaki na posa okende mpo namonaki naa na siete na nga so te, nyonso ozosala bazobeta maboko, bazosepela, ezotya bi wo, mais retombe nango eza te. Vraiment. Un mwa voyage kaka ya Bakongo, batiki yo, me bazwi moto ayebi, bayebi ke o akoka oyemba te, yo te. En plus il faut yeba ke te na eloko oyo nasalela te mpo moto moko ya bureau asola na nga na kuzu vibration, mona président na bosola na kuzu na ndenge apale, nabenga ye mpe bos na mpe to ekota na pale nga na ese bos so mosu naka na likambo oyo oyebaka nasala yo, ozela na s'excuse mosu nga mpe nayebi tombolaka mosu nabudaka yo, okoyesanga oui vi bosala boye boye, mosu nakoki s'expliquer ke te ezalaki boye te, ezalaki boye te. Ye moko lepade ayesanga vi bo wana likambo na nga te, ya problème na nga te te, po ezala bavoye mosu ya Bakongo otika nga ekomema bapeti mo bayebi oyemba te, oyo te tokobongisa yango, eloko moko eza te. Mais un tel na un tel balingako te. Ouais, fait rigolo mtalo bien. Oui. Ah, un tel yango balongwa déjà tout baka na kati. Moko alongwa, moko azali. Un tel na un tel balingako te. Nga mpe nayebi, tozosola bien, nga mpe nayebi na oui, un tel na un tel, oui, balobaka mwa kombo no bien te epa na nga, mais nga problème te, tokobongisa yango. Ah. Ntango nanu baministère baolonga, baoke maison mère, le padre azali na Tanzanie mpe na Kenya, tobengana na le padre, asinga vibration kolanda bayuma wana te, oyo eza orchestre na yo, obundi na orchestre ya zéro, il faut liela yango sikoyo, oza bosse, kolanda bapetion te, bayaki koyekola chant, bakende retour, tobeti au moins 3 ans so 2 ans bavoyage eta ata toloba ata ba 40 voyage, amemi nga mpe kaka te. To na comprendre sikoyo ke ezalaki nango bato esoi disait ayaki ke un tel un tel balobaka mabe na nkombo na yo te, ezalaki ke ye moko alingaki te na renier. Donc ntina komaki kozala wana, naozala na nga kaka, napesa na nga kaka makambo, mais na motema ebandelo ezalaki bien, bamona ebandelo ezalaki bien, mais bamoni ke mbuma etela, soki mbuma etela eza makambo awa rien. Mais makambo mpona avantage ya orchestre. Bato mosusu balingaka avantage ya orchestre te, bato mosusu balingaka avantage na ye, mpasi asango esengwa pape, bato motu tout alingaka avantage mpo ya orchestre. Nga naa na eloko te, naa na rien, nga vibration naa na vie ya kofutela, naa na eloko te. Mais bamasa oyo omoni bavandi na nsima oyo bazwaka quand même transport oyo biso tozwa te, place toutaki répétition esili, transport chaque répétition nazwa yango te. Mais bamasa oyo baza, nga naa na rien, mais nabundaka bazwa ata transport. Papa yebi oki mosala epa, pardon, bana bayebi oki mosala, ndenge okendaki, ndenge ozongeli so relation na apesi yo te, olia pe te. Eloko te. Mais ok, barépétition mosusu ya 10 heures à 23 heures, mais rep esila, débrouille ndenge ozonga palais. Nzambe otala nga soki naokosa makambo, nga naobeta misiki ya mafinga te, misiki ya kala ya kofingaka te. Eza te ke so olongo na orchestre moko fo bando ofinga te, mais soki ya vérité fo toloba. Mais bana mai oyo baa na nsima na nga oyo, ye mwana ntyango Kimbantseke, ye Kimbantseke, ye Rutu Mokali Kimbantseke, bango tuti siko babandi ozonga ndeni. Babosere bakaka kote kuna. Oyo babombama. Eh, babosere bakaka bakote wana, bangaba, bamakala, kote nde babosere bautaka. E baokaki kaka mbela, ah, vibration alongi asala kase, ah, bana mai baye bo omoni ka ndambo mpo nazali na travail moko ya nga moko kaka Malgré ba spécial ya nga malgré ba confinement. Maintenant ba chanteur mosusu bauta ba Monga Fula, soliste na biso bautaka Monga Fula, ténoriste na biso bautaka Monga Fula, nga na bato ba ministère ya mosika. Mais soki baye quand même, il faut bazwa ata 100 fois ya kozonga ndako. Oyo nga bapianga te chaque rep oyo nasala 12 ans. Mais nga na obunda bango bazwa ezalaka motema mutu. C'est vraiment déplorable. Merci Vibration de marteler sur un tempo. Tokimara derrière ngonga photo tona mitune bila rotuna. Na moni faut kana ça ko passer. Te moni nga moto akoyiba eloko na ngai esala nga mpasi ya neti balepade mpo nayebi moyembi bavie bailo bayembi nayebi ah, azwi eloko na nga makoyemba yango danger. Bana to ya mike mike wana to Banana eloko eloko na nga. wana, eloko moko osalaki wana qui a volé nini, naleli boko yango fort. Qui a volé mon vocal Kio? Qui a volé mon vocal Kio? Qui t'a donné mon vocal Kio? Mais okoyemba ngo mabe, okoyemba ngo mabe, pe okokota lola te. Merci au professeur Ngoma Lokito, le professeur Ngoma Lokito. Ah, professeur Ngoma Lokito. Ah, na sali mission suka na vibration na sepela. Eh, le professeur Ngoma Lokito, na sali mission suka na vibration na sepela. Mère Océane Vata, la grande dame na Njili. Mère Océane Vata, la grande dame na Njili. Vibration par là, actualité pour ba musi nepso moko mabina na suka émission na biso. Actualité zo ba internet, tout ça le émission belé na bande na yo. Ba confrère na yo, bande kono ba, ba, ba musicien par rapport à acoustique au Ferre Gola beti na peut sur landiango. Oui, na landaki yango, na landaki yango, mais na ndenge ya normalité wana tokobenga yango acoustique te, wana eza remixed. Bato Wana eza yango acoustique. acoustique, ye mo pa komi acoustique. Bakomi acoustique, mais na norme acoustique toloba oyo eza vérité. Normalement, c'est Moni ça. acoustique mo abeta na mikili. Acoustique yango wana na ovie beaucoup abeta, mais wana eza ba remixed. A remixte nde ba chanson na ye wana eza remix po akoti vraiment studio asali na ba mixed na ba gonflement tout oyo esengaka na studio wana ya acoustique te. Fallait soit ça ndenge nini acoustique eza norme ya acoustique, acoustique, bato norme ya bato côté, ignorant. norme ya acoustique ye ayebi yango. Nga kuta na mona acoustique na kame, oh, pele pas de ça, oui, acoustique te. Ouais, eza remix, a remixé ba chanson na ye. Vraiment. Ouais. Je sais que olandaki yango, mais eza acoustique ndete nde bato Eza babengaka acoustique balonga te. ignorance wana eza acoustique Eza acoustique te, eza remix, a remixé ba chanson na ye. Na mabanga na namoni mpe mabanga ezalaki na kati. Oui, ezoyemba mabanga ezolanda. En plus basali mixage. Vraiment. Ba gonfle yango mpe, wana acoustique te. Mpe moto abeti guitare wana ya moto moko Charlie Solo. Mais nayoka yango eza double accompagnement. Vraiment. Parce que moto moko abimisi deux guitares na mbala moko. Il faut basala na norme acoustique bo beta ngo live boye, mais ezalaka propre ndenge abetaka ba mikili malgré ekozonga mwa studio ba traité. Vraiment. Mais wana vraiment eza remix, eza acoustique te. Merci Vibration, tout le monde na suki émission na biso. Donc ceci na biso ezaki pena toyoka oyo lisusu ba nzembo ya sika ezali, faut totikolo peta ba ndeko ba s'exprimer, ba comprendre que orchestre vraiment eza en forme. Na bité ba programme ya mouvement eza nini, ba projet ya mouvement eza nini po totika pena na loyer monde. Ouais, toza encore na studio metara ba confinement yo. Vraiment. Yango moni toza mouvement bo mobimba te. Na na quelque tête po tozo préparer le mo we koya. Soki ba makambo eleki, ekoloba, donc tozo préparer ngo. Toko croiser les bras te po cop na biso yango wana. Normalement. Ouais, yango moni toaka na moi quelques massa tozo préparer mais makambo ekoya. Producteur pa yeka te. Le producteur a été mais akoyaka kaka. Mais ba médecin bazali bato ba Bango moko, bango moko kutu bo, bo ba liboso na biso ya ba grand wana mingi pe ba so na ba producteur te. Vraiment. Eza kaka nde ezalaka kaka arimenza somo trop. Vibra ndeni na sala boye bo ndeni. Ki basket, ki basket mokonzi ya deux continents apesi yo mbote ndeni. Blanquiere, désolé boss. Donc eza kaka nde yaka mwa ba vieux, ba massa, Vraiment. ba osunga ndeko na bango po mosala ekende, mais tobunda vraiment na ba effort perso quoi. Mais Vraiment. ça ira. Biso toza na Nzambe, Nzambe akotia liboko tokende mosika po toza na makambo na nzoto. Vraiment. Ya koluka te, ya koforcer te. En plus biso toza ba chanteur oyo toyembaka awa te. Toyembaka na libumu. Vraiment. Chanteur faut koyemba na libumu, koyembaka awa te. Eza na chanteur moko oyebi ayembaka awa. Ebele, ebele na Congo, ebele. Tipi bozalaka pa Ferre Gola? Ba kuna ko baza ebele. Bayembaka awa. Ebele. Mais Ferre Gola aza bon chanteur. Moto so azoyemba tellement yo lobi ayemba awa. Po nde kotika misia bongo nde yo mozo Parce pesa que soki ba- baolakisa oyo ya mosusu baolakisa oyo ezokóma te. Même soki baosepela no mpo wa pembe. To baosepela no mpo binaka danger. Ezalaka kaka mpo binelaka biso. Mais baomona chant na ye, bayebi ka o mwana chant ye te. Ozwi mpe ntango wana, ndeko na yo Baloteli, depuis alongwa, parce que Wana kutu petit ya kati, chaque chaque. Ye pa yemba ah. Chanteur atembe moi na bavoix wana to bato balukaka koyemba bele bale padre banini. Pour le moment, na bachanteur oyo nayebi, moto aleki petit wana Baloteli na chant aza te. Vraiment? Aza te. Aleki bango tout, bato balukaka koyemba baline ya le padre, Baloteli. C'est comme Balo. Babon chanteur ozokumisa nde oyo balongwa, baoyo batikali ndeti nayebi te mission mo ya bien oyo oyebi te atikali pa le padre oyo mpena olobi te ye pa soda. Te, babon neti bon ke aza bon chanteur neti masa na nga de Gaulle, malgré oyo osalaka bémission na ye po asala neti aboma nga, c'est un bon chanteur. Vraiment? C'est un bon chanteur. Oyo tu bapetit tu batikali wana, moyembi aza te, c'est un bon chanteur. Kuna de Gaulle. Malgré parmi les premiers, il y avait un premier, un vrai premier chanteur ezalaki nga. Vraiment? Mais na bao batikali kuna, bon chanteur, c'est de Gaulle. Merci, tokomi na suka. Mais omona sikoyo ke bon chanteur wana, baopesa ye makambo te, baopesa bafuti po so bafuti. Nzembo na biso. Soki bapesi bafuti, bayebi ke futi osala eloko te. Fils azwi nzembo. Bongo etali nga na nini? So fils azwi nzembo, etali nga na nini? Ozwa te. Etali nga na nini? Vraiment? Ye aza pembe, fa azwa nzembo, nga pembe te. Mais c'est aussi un bon chanteur, toloba. Te, na niveau bachanteur, otya fils te. Merci. Apeti na nga, nazala kopere na ye bien, mais nga na masaka mo te. Vraiment? Na masaka mo te. Na niveau ya bachanteur, otya fils te, mais apeti na nga, nasololaka ne bien mpe soki tokutani lelo, akunzama vie ayebi. Mais na niveau ya bachanteur, tomarche bamo te, mpo eza o TV olobi kaka te ayembaka bien, mais na te aza chanteur En te. bref, Otya ye. tosisa na biso, à part Ferre Gola na orchestre na, c'est de Gaulle. À part Ferre Gola, pour Ferre Gola, c'est un grand nde batikali wana. De Gaulle, c'est un bon. Merci. Oyo to batikali wana, bayekola nano. Merci. Mais malgré nga vibration nanga te, bakobenga no mpe nkale ndeni eloko boye compliqué nga, nakoyi te. Bamaso. Ah, bamaso batikali. Okobenga mpe nkale ndeni eloko boye compliqué nga, nakoyembela yango ata na telefone te, sala boye, kende boye mpe pesa boye. Vibration, malgré oyemba na telefone, mais baaudio wana toyoka yango epanzana mpona Oh, boso epanzani mabe te, naopesa lini. Ekita ete. E mabe te, bosiko vocal bapesi soki mwana yango ozoloba wana, soki nani, Jefang, mwana ozoloba wana, vocal bapesi. Toza na TV, vibration. Oh, Toza na TV, kobenga motu mwana ta mosusu. Aza mwana te, sikoyo aza nani? Collègue ya mosala, toloba. Tia collègue na nga te. Ah, te âge âge. Aza collègue na nga te. Oyo totala musique. Aza collègue na nga te, aza collègue ya bamasani bakuna, aza collègue na nga te, aza collègue na nga te. Nga lelo na leader, na collègue ya baleader. Par rapport à qui leader, mais Ah. Nga na collègue ya ba en plus leader oyo ayembaka ya teke leader, mais sans moins boyoka bana te, nga mo bokoyoka nga na napesi makambo. Vraiment, merci Vibration. Nga na désannoncer na ngai, olancer pe message na bato tout ba mitema loko ba Willy Mouchine, le code mondial, hein, Vibration ba mpe maye. Donc un bon chanteur oyo a confirmé, confirmé ba yebi, o lancer pe appel na bato vraiment pour se donner artiste, au pesa pe numéro. Nga na désannoncer na tikelo pe na plateau bon ça la biso c'est ça biso vraiment et ça la bien. Merci na bato tout bazo ko opportunité olanda biso du début jusqu'à la fin, ba remarque, ba suggestion et ça la vraiment bien, ba encouragement surtout, ba commentaire et ça la vraiment bien. Merci à Willy Mouchine, le code mondial, hein, na tikala na yo le sel boss na tikala na ye malgré confinement mazara pembe na lvina le le cadet de la presse. Maman chérie Yvette Motenge depuis Liège avec confirmation. Maman chérie Yvette Motenge, hein, maman, merci pour na nyonso osala pour nanga. Mon oncle Joli Ginta des États-Unis, il peut osali bongo et ça la vraiment bien. Ingénieur junior pour notre sa caméra, mon boss Raf Ngendo, merci. Vibration to tika na biso na yo to kama biloko mo bien pour to kabona biso. Dadin Kalunga CG CGA Hervé Mukadi ADT Jolinonga Bobampema Eric Elofo na Gino Baz Kitoko Rodrigue Rodrigue mwana Vea le finisseur Bodae La mort Fabrice Dadin Kalunga awuti mosala, trop fatigué, alali na canapé. Madame nazwa akoti na chambre bonne na ye. O bonne na nga, yobimaka na chéri na nga. Balobi bonne na ngai, yobimaka na chéri na nga. Lelo nakolala na chambre na yo mpo nakanga chéri na nga. Nzoka sentinelle abimaka na ye na bonne. Ah bon, sentinelle akoti na chambre bonne, ayebaki te wana madame. Madame amipesi, madame amitiki, ekomana nde chéri nakangi yo. Sentinelle abwaka miso, sentinelle apolisa mwinda, sentinelle madame akoloba oyo akoloba te. Nalongola zuwa ya nabakisa zuwa na yo. Nalongola zuwa ya nabakisa zuwa na yo. Atako deception ekomisaka nzoto moto neti taxi. Nakolinga te yo kita Patrick Sanomata tia mpe na personnel. Couranso muchima personnel. Trésor Mputu personnel. Sentiment na ngai ya mo perso ya gaga. Vie na nga kovo masola le pouvoir. Bienvenue makanga la paix. BMK Prod. Edo Muzamba Muzambio. Le boss Couranso Muchima. Le boss Rostin Kimbamba, Jovens Bilele, Kaski Futi Mbeli Mbeli. Yvan Kayembe, made in Turquie. Petit nanga Glody Wane. Nakata Texas boni ba cowboy. Chérie Poutou Mabi. Chérie Poutou Mabi. Nga mama na fistibi na kolela. Nga mama na tegra ozian putu na kobelela ozias. Nazwa yo epai wapi. Ngoho toza junior putu. Nalingi yo solo tresi atika kosalaka sambla boye. Tala natikali na nzemba nakomi lokola mwana etike. Oh, poto ya gaga. Tuna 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 motema mwanga. Tuna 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 molema mwanga. Oh, tura gaga. Oh, Blanqui ore désolé boss. Oh, Cyril la sola limpa. Oh, Babi Tulomba Jagger. Oh, Celibris Coco Madera. Oh, Edgar Mikango. Nzela nyonso nakotambola bakotuna wapi ture ture mada naleli ogo ekakola miranga naleli maître to le meuble marteau d'or Junior Tempo Boda Boda le finisseur Mose Mondo Dido Dido naleli oro nga naleli oro boni okosalaka nga boye ozolukia naleli oro mwana mama a tika kosalaka nga boye go Zado Omekanda na kati ya Canada. Zado Omekanda Pichesco Mokonzi Didie Nzongo Mokonzi Ngaba Didie Nzongo Mokonzi Ngaba likama mabele kobosanaka te Laetitia Nzongo poitrine avancée Cyril Asolo Alimpa Amelo Bilelo Rodo Dikia na Zurich Leve Gina Mateta Nasi Nzingo mama na Rihanna Guy Basket deux continents Désolé London Patrick Nkwamae Maître Spon Mbata anesthésie na kati ya Cape Town Venanga Dogala Douglas Wale Patrick Wale Mira chéri nanga motema nayebi osala nyonso mpo maîtrise ntima moto naza na mpungu te osebefela losambo na ngai nazena une semaine mpo nazwa na maboko energie ebimanga mpo na ganye love lelo koma ya ngai bafiti babimi bazalue le boss Raf Ngindo Raf Ngindo Raf Ngindo Raf Ngindo le boss vie nanga kovo masola le pouvoir vie nanga Edgar Mikango ya mère ve Malosa. Eden exotique. Ciao. Coronavirus has a very big ego. He will not come to your house unless you go out and invite him. Please stay home. Comment faire pour arriver à résoudre ces problèmes de corona qui nous rend la vie difficile et nous sépare de proches? Quelle tragédie! Il nous faut se protéger et laver nos mains plus souvent. Réveillons-nous et surtout restons vigilants. Que l'absence de ces victimes nous enseigne. Na lisanga ndeko tokoki te koboma coronavirus partout ba plein ville mort na monde otraverse otiki bachinois oépargne te manu libangwe na mosika tolelaka biso awa toyekola bolingo ya distance sociale façon na yo akose transmettre vraiment mystérieuse ozwa tension na ngai o korona ye nakomi okima ta bato nalingaka yo korona okomisinga paranoi yeah. Yeah. Bandeko boyoka ekafumba mama ya likambo mpona coronavirus tokolonga ye kaka ye na nkombo ya Yesu Masiya Jova Rafa amen amen. Ndenge corona likolo na wana se. You gotta protect yourself before you got affected. Wash your hands more often. Corona kill. It's a dangerous virus. Il viole les frontières de tous les états. Il met les poumons dans tous leurs états. Les options publiques sans prise sur l'état. Ce coronavirus cause des dégâts. Nakanisaki lisolo ya korona ezalaki lokuta me liwa ya bandeko na biso bipai na bipai ebangisi nga na réalité ke korona ezali nde koboma. Conscientisons-nous, totika kokabola yango na ndenge ya mabe. Nyonga na lelie.